Abonnez-vous. Congo Esengo TV. Congo Esengo naleli yo. Bonjour bayi nyonso bazolanda ngai, puisque lelo bapesi nga privilège na TV Congo Esengo TV mpo nasolola na bayi mboka. Vraiment awa principalement na ye mpona koféliciter nomination ya premier ministre oyo mpenza mokonzi ya mboka ahonore la jeunesse congolaise. Awa mpenza bajeune baza na makambo ya koloba su te, bakupe bango déjà court, banome premier ministre vraiment jeune, 43 ans. Vraiment esika ozali Mangogoto, bambote na yo ebele. Et puis tokomisi yo, tolingi kaka osala misala, orépondre na baexigence ya bacongolais. Oyebi déjà exigence ya bacongolais, bazosenga sécurité et surtout na est ya mboka, na oyo ezosalama na Katanga ekende na kosila. Population asengi mpe social, bobongisaka même social mpo makambo etambola, ekende liboso, mpo tomona moyen ya koavance, toconcrétiser vision ya chef de l'État et de son parti UDPS. Eloko mosusu ya motuya ezali, vraiment nazosepela mingi na justice na biso ya Congo. Esi ebandi déjà kotraquer enseignement baye babanda kodétourner mbongo na baécole fictive, mpo bamultiplie baécole, mpo budget ezala lourd, mpo effectivité ya gratuité ya enseignement ezala te. Nazobeta mpe sete premier ministre atala likambo wana, baconcrétise effectivité ya gratuité de l'enseignement ezala sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo, na école primaire surtout. Ekosala kitoko mingi, puisque lelo oyo tomoni un enseignant de l'intérieur, puisque prenons le plus grand nombre, teke na baintérieur baenseignant baza ebele, bamoni kaka enseignant moko ya intérieur atouché 350 000. Pour l'intérieur, c'est beaucoup d'argent. Baoyo bazocompliquer biso ndambo bazali baoyo baza na baekole oyo eza lokola ya minene, et puis école catholique, bayo bandaka kotoucher ba 400 500 $. Ntango bamoni ke ekomi ba 400 000, 450 000, bango bamoni on dirait bakitisi bango. Nde ndambo mikakatano eza nango. Tokosenga quand même bakonzi ya mboka batala aspect wana, puisque baoyo baza na ville bazofuta quand même loyer eza cher, ya aussi de transport. Bamenga kotala enveloppe wana mpo gratuité ya enseignement ezala ya solo, eke baoyo bazalaki bazodétourner mbongo ya baécole fictive, justice esala mosala na yango. Donc c'est déjà le déboulonnement oyo notre champion Etienne Tshisekedi alobaki. Mais vraiment surprenant, nayoki de mauvaise langue bandi koloba: "Oh, premier ministre wana oyo banome azali rwandais." Congo, nalobi ata Satan esika avandi azoloba ke non, o degré ya kindoki eleki makasi, dose apesaki eza moke, mais ya bato oyo bazobeta badiabo oyo. Donc nakanisi ke non, ils n'ont pas leur place en République démocratique du Congo. Moi, je connais bien l'histoire de la République démocratique du Congo. S'il y a le Rwandais au Katanga e bamosusu mpenza bazalaki na Kolwezi, babengi bango le Barundi, Bamulamalaki, ezali Batutsi bayaka mpenza kosala na mine. De toutes les façons bazali wana. Nani azali congolais, nani aza congolais te? Congolais azali oyo azodéfendre les intérêts de la République démocratique du Congo. Eza effet ya kobotama na Congo te, eza effet ya kozwa baancêtre des arrière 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 grand père bacongolais te, eke yo okoti na pouvoir, obandi kosala mpo na bapaya au détriment du peuple congolais. Donc peuple congolais ezali, congolais azali oyo azodéfendre les intérêts du Congo. Voilà. Problème de nationalité, ça devient un faux problème, puisque nous allons vers mondialisation. Donc baye bazo se cantonner o mutu wana azali ekolo boye, aza nini, eza biloko moko ya kala. Oyo biso tozotala yango susu te, ata ya koloba o oyo aza moswahili, oyo aza moluba, oyo aza mokongo, ainsi de suite. Et d'ailleurs, je vais vous révéler une chose: en République démocratique du Congo, tozali kaka na ekolo moko bazotanga baluba, ezali mpe ekolo baluba, langue mpe tshiluba. Lekolo baswahili existaka te, ekolo bangala existaka te, ekolo bakongo existaka te. Donc les tribus bakongo existaka te, kaka tribu luba nde tomonaka. Puisque les gens ne savent pas, le baluba, si nous parlons de baluba, bazali na Katanga, baza na Katanga, na Haut-Lomami mpe na Tanganyika. Donc basonge, baluba ya Kasai oriental, bakanyoka na banani, baza bavéritable katangais, bauta na Katanga. Ce sont les premiers occupants du Katanga et dans l'actuelle ville de Mutombo Mukulu, et même ancêtre commun, Ilunga Mbidi, eza famille moko. C'est ce que vous devez savoir. Lelo bantu biso babandi kotuta tolo oyo biso bakatange, bakatange, mais pendant dans des années passées, bantu wana basalaka résistance contre bamindele ke baexploite baminerais te. C'est pour cela barepoussaki baoyo bazalaki na Kolwezi, bakanyoka, barepousse bango vers Mwene-Ditu, Chilomba et consort. Baoyo mpe bakei, balekeli na côté wana, bayi kose retrouve na Kabinda. E baoyo baprolonge baza na nani, ethnie moko na Congo ezoporte nkombo na langue ezali kaka baluba. Eke baluba oyo bino boyebi, baza baluba, baza kaka na Mbujimai nde esika baluba bazali. Baza na Mbujimai, baza na Tshilenge, baza mpe na Ngandajika. Bon, le reste wana bazaka baluba te. Bamosusu baza basonge, bamosusu baza bakanyoka, toza na baluluwa, toza babinji, ainsi de suite. Bikolo eza ebele, mais dans l'ensemble, nous sommes des Kasaïens. Si vous voulez aller plus loin pour parler des non originaires, toloba mpe ke non, puisque na cinquième année primaire bayebisaki ke Congo eza na cinq races: les Bantous, les semi bantous, les pygmées, les soudanais et les nilotiques. Bon, sikoyo qui sont les soudanais en République démocratique du Congo? Ce sont les Mbaka, les Ngwandi, les Logo, les Wu, les Zande et les autres. Ndambo oyo ekatisaki Obangi, babengi bango basango. Ils sont venus du Soudan, ils sont entrés par la province orientale, ils ont longé le fleuve Ubangi, baye se retrouver kuna. Lelo okotelema, bandi koyebisa bango ke non, bango baza bacongolais te, baza basoudanais, bazonga na Soudan. Voilà le problème de nationalité, c'est un faux problème. J'aimerais dire que le premier ministre qu'on a nommé par Fatshi Béton, c'est un Congolais à 100% et un Katangais. Un Katangais. Là, il n'y a pas de polémique. Le changement est dans le cœur de l'homme, ce n'est pas dans le parler. Puisque ebele bazoloba oyo toza bato ya UDPS eboye na boye, non, il n'incarne pas du tout les changements. Baantivaleur eza ebele na bamosusu wana, bilobaloba eza antivaleur. Omoni, par exemple, quand tu fais la calomnie contre la personne, eza antivaleur. Quand tu voles, c'est l'antivaleur. Ofingi, ezali antivaleur. Donc baantivaleur ezali mpe biloko nyonso ya mabe, badétournement, banini, ça fait partie des antivaleurs. Biso bamulongeshi, donc bamwalimu, hein, baenseignant ya bavaleur contre les antivaleurs. Ata soki bato basangani des milliers ke bacombattre biso, bazokutaki na motema bopeto ezali e ke molili devant lumière elimwaka kaka. Bon, nous continuons à féliciter Fatshi Béton puisqu'à promouvoir jeunesse. Tozolinga mpe premier ministre na bamosusu baappuyer ye, bapesa oyo baministre batechnocrate, batika nanu bato oyo basi basalasala, babebisa bebisa. Donc union sacrée eza esika ya bato koya kobatama te, puisque osalaki mbeba eke na union sacrée, tu crois que non, okoki kose protéger. Non, la justice fera son travail. C'est pour cela nazokumisa Fatshi malgré bakale oyo batiaki ye pendant son règne. Nous avons vu que non, alobi gratuité de l'enseignement, batie bakale. Lelo oyo ebele baza na boloko, bainspecteur oyo ya SECOPE baza na boloko. Eketi na baprovince, batiaki baécole fictive ebele, déboulonnement en marche. Moi, je dis que. Le problème de la République démocratique du Congo, là je m'adresse au Premier ministre. Monsieur le Premier ministre, le problème de la République démocratique du Congo, eza kaka bantu ya minene wana nde bazoyiba te. Tous les fonctionnaires, toutes tendances confondues, ils sont plongés dans les documents parallèles, dans des fausses preuves de paiement. Je pense que le moment a été déjà transmis auprès de mes chefs hiérarchiques et à la présidence de la République où nous parlons de la fraude documentaire. Il suffit qu'on mette ce plan en pratique. Vous verrez que ata fretin ekobika te. Puisque nous allons contrôler tous les documents à caractère officiel et puis tozongi nsima okomona ke ba fausse preuve de paiement etondi na basociété nyonso ndenge tozoloba boye etondi. Il suffit seulement tosenga bango ke bapesa biso ba preuve de paiement et que tolekisa yango na population. Vous verrez que ebele koapparaître te ezali ba fausse preuve de paiement. Ils vont se justifier, ils vont nous dire comment est-ce qu'ils fonctionnent. Ndenge nazoloba boye, bato baza na balaboratoire déjà, basi babandi déjà kotoko, bazotoka, bamosusu bakokima administration publique bango moko. Ça nous permettra d'orienter l'argent vers le trésor public et d'assainir systématiquement l'administration publique, et chacun devant sa culpabilité. Oyo nyonso ayebaki ke atiaki munyato ya preuve de paiement, ayebaki abongama déjà. So abanda kozela pension, akozwa pension te. Kifwaki yo ezoya ebele. Nayebisa bango ntango bazalaki na FCC, nalobi: bandeko, moment oyo tokomi ezali moment ya repentance. Voilà, motu nyonso aya, baptême ya repentance yango eye. Ngai nazalaki kaka Jean Baptiste qui annonçait la bonne nouvelle e nayebisi bango: oyo azoya nsima na ngai azoya na mopepe moko, ata ngai nakokokanga yango te. Voilà le changement que les Congolais attendaient, yango wana ebandi. Ntango tozwi ndambo ndeko Kabila na ba Néhémie na mwa bakasiki wana, totie bango mopanzi, basala na opposition, basentir ndenge opposition ezali. Na ndeko oyo biso toza na ye na problème te, toza na haine te, Martin Fayulu. Martin Fayulu, mokonzi ya haine, akontinue nano opposition, puisque toyebi ke na Kongo awa pouvoir ese etyola ye. Ntango tozobeta deux mandats ya okoma déjà soki na 80 ans, soki na 70 combien, ntango mosusu akozwa, abeti lisusu deux mandats, donc esili. Donc Nzambe kaka. Bon, je salue tout le monde et merci à Congo Esengo TV, chaîne oyo epesaka sango ya bien. Baoyo balingi kolanda biso na groupe na ngai ya Parlement debout, babanda koleka awa. Nga moko coordonnateur naye kofongola nzela. Baoyo baza na bamessage, faut koya koleka awa. Bamessage mpe ya pamba pamba te, koya awa mpona kofinga bato te. Omoni, ça s'appelle les antivaleurs, puis soki ofingi moto, baporte plainte na justice. Ata ngai na kofongola mbanga na nga te, Fatshi mpe akolobelela yo te, tu seras seul devant les juges. Soki ozofinga motu moyibi, yo mpe koyiba te, mais kocalomnier motu mpe ezali mbeba, bakofunda yo mpe okozwa mbano na yo. Vraiment, je salue tout le monde. En passant, je salue Jean-Marc Kabunda Kabund, le grand maître nageur. Je salue Augustin Kabouya Mwanabute Junior. Je salue tous les membres de mon collectif et en passant, je salue aussi mon frère, le professeur Kassongo Matousse, donc que j'ai découvert qu'il y a certaines valeurs que les gens n'ont pas beaucoup découvert et qui sont dans lui, et je le salue en passant. En tout cas, merci tout le monde. Bolanda Congo Télévision, Congo Esengo TV, et bokomona makambo ya kitoko ezali kotoyo. Abonnez-vous, Congo Esengo TV.